Mbotine bino banson baye bozu bakwa malamu ya kolanda manaka etende 50 na tombele bino boy bola musamba biso olokota ya lingala bukuse bwabasam Félix Tshisekedi Tshilombo tata mokonjwa ekolo pe mokambi ya lisanga ebikolo bya Afrika jwa kibongo maloba olikita ya bayi oni po ya mbala tuku sambola mutuba wabengi bongo assemblée générale lokutu bwabatina disukulu ya ye atalisi mambi matali bozangi kimya na monela ekolo Congo démocratique pe bokambami bwa bokono bwa corona. Théophile Matondo Mbungu wa Djimbano ya Bosali Boloko po ya mibu zomi na bayi coordination ya Beseko obatezali bongo po ya mambi matali bilanga ya bukangalonjo mwe mosile kibongo penza kokamba manalo lenge longo banyi tebwe batazali kibongo moto azali kibongo pene ya Augustin Matata pono maponto mayambo ya kala ekolo Congo démocratique. Nekolo Libi boko isimbula matari ya transition et pa ya bayi parlement ya mention ya sonsu wa pepa ya batali seti sengeli bongo kolandela makamu maiki mema kuki bongo kuzungisa kimya o ekolo mei poete balika bongo penza kujua kimya ya solo. Boye bola musangwa biso olokota ya lingala tofunga lukasa ya basangwa biso omambi matali likita ya bayi Nations Unies wape pa imolubyo leki tata mokonjwa ikoro Félix Tshisekedi Tshilombo pe mokambi ya lisanga ya bikolo bya Afrika boye batasile kibongo kojwa mawana na maloba maye asile kibongo kotalisa na disikulu ya ye omambi matali lulengi kani ekolo Congo ekotambola mingi penza na monela ekolo Congo démocratique wape pa ibozangi kimya moko umela kaka ase koumela po ya mambi Matali bokono bwa corona bwa tata mokonjwa ikolo Félix Tshisekedi Tshilombo atalisi ete sengeli bongo penza bokamba mibwa malonga mwe mokoki bongo kosunga ete bokono bwa corona eleka bongo kopalanganisi na ekolo Congo démocratique pe na molongo mobimba bwa bate bayi oni basileki bongo penza kopesa maboko simbisi na Félix Tshisekedi Tshilombo na mayi asileki bongo kotalisa na baibanso basileki bongo kojwa mawana lokola mokambi alisanga ebikolo bya Afrika na bolandeli makambo maike mema mokoki bongo kozongisa kimya awa okati ya ekolo Congo démocratique pe na molongo mobimba bwe bate disikulu ya Félix Tshisekedi Tshilombo esi bongo penza kufungula makambo maiki me matali bongo penza buzangi kimya moye mosi bongo kuumela na monyele ekolo na boboye atali sete bakolika ete kimya ekoleka bongo kokota na monyele ekolo Congo démocratique. Olokasa ya bilanga ya bukanga lonjo esengela mnogo ebati Augustin Matata pone maponda za kibongo tume ya mbo ya kala nde na boya sa kibongo penza kolande la mambi maye nde na boya basi bongo penza kopesa mbano ya bosali boloko po ya mibu zomi epa ya Théophile Matondo Mbungu za kibongo moko ya baibaza kibongo penye Augustin Matata pone mapompe baibasi kibongo kosala makambo maike na bolande li bilanga ya bukanga lonjo boya bate bilanga biye bisile kibongo penza kobimisa bamboto ya malonga biye bikoka kibongo kolesa bayi ekolo Congo démocratique katiki kasi mbilinga mbilinga mokota kio mambi matali misolo pe misolo miango misila ki penza na ino komona na tebo weba tende na buwe pesa ki pasi na ba imboka ande na buwe penza bilanga biango isila ki lisusu ko bimisa bamboto te pwete baloni basila ki bongo lisusu kolona iloko moko soko mokete ande na buwe bayi koordinasyon ya Beseko basili bongo penza ko pesa mbano ya bosali boloko na Théophile Matondo Mbungu oyo azaki bongo moko ya baye bazaki bongo pene ya bosali nusala ya bolandeli bi langa ya bukanga lonjo na wape pai bakoleka bongo penza kotia kimya omambi mayende na boya koleka bongo kosala boloko poya ba mvula zomi. O mambi matali suku ya basenatela bwe bate basenatela ya Kasai Central baseki bongo penza koyambama epa ya Modeste batu lukwe bwa zali bongo mukambi ya suku ya basenatela bwe bate na masolo mabango basi bongo pe suko solo la o mambi matali transport lo ya aérien no esi bongo penza ko tia kimya te o mwemo ko tia mbilinga mbilinga okati ya Kasai Central bwe bate babete ki sete na bolandeli makamu maike na bwe deni kamba ayo asila ki bongo kolandela bango atambisa makina bango na bokutani na Modeste batu lukwe bo mokambi ya suku ba senatela ande na bo Modeste batu lukwe batalisi bango ete bako leka bongo ko tia maboko simbisi na bolande makamo maike mai mako kibongo ko sunga ete Kasai Central ele ka bongo penza ko kende se liboso o makambo maike mai mako kibongo ko sunga ete ba imboka bale ka bongo ko jwa kimya o mambi matali transport lo pepepo ya bolande makamo maike kuna na etuka me
na etuka ya siki vwesengela bino boye bate batomboki baseki bongo kokote la nganga nzambe moko kuna na etelo babengi bongo to pe ngomba ya katoliko ya paroisse Saint François Xavier ici bongo kojwa mapenza kuna na siki vumingi penza na Bukavu boye bate baseki bongo ko beta nganga nzambe eyepe bobote libiloko bike pe misolo mia ici bongo penza ko kende nde na boye penza ba imboka ya teni lina ba 37 ezali bongo malamo soko mokete na bosali mambi maye na bokote libanga nganzambe ba ba koleka bongo penza ko sela nsambe na bosolo na bolande makama maike mai makoki bongo ko zongisa kimya okati ya ekolo nde na boye ba kolika ete ba koleka bongo kolandela batomboki baye na boye bisoko baseki bongo ko uta wapi po ya bobeti nganga nzambe eyepe bobotoli misola ya yepe biloko ya emike esila ki bongo penza ko mona na te O mambi matali eta de siège mo eta mo kondwa ikolo Felix Tshisekedi Tshilombo ase ki bongo ko talisa na bituka baba Lenor Kivu pe Ituri bwe batse sengeli bongo penza ko tia bongo maboko simbisi po ete mambi mai malika bongo ko kende sili boso bwe batse ali bongo moko ya makambo miki babengi bongo bakoko so biki bi ba ko kutana na yango kuna na etuka ya Ituri bwe batse batali sete sengeli bongo penza ba imboka pe ba molongo ba bazaka bongo na misolo miki ba lika bongo ko sunga bato ba yeba ko lika bongo penza ko sala to pe ko palanganisi yo bengi bongo sensibilisation le poto bo ba tezali bongo penza na ba couche sociale e bele bike bi ba ko mona na yango tene tuka mai ba tali sete esengeli bongo kimia ele ka bongo ko kota ne tuka ya Ituri nde na bo penza ba imboka ba ko senga li susu na mblamata ya ekolo pe Felix Tshisekedi Tshilombo mokambi tata mo konjo ekolo pe mokambi ali sanga bikolo bi Afrika ale ka bongo penza ko tali liso li kona liso o mambi matali bozangi kimia moye moko umela na bituka babale eye pambate to basila bongo ko talisa mambi mango kasi kimia e komo umela te kuna na etuka me Baifonus na bokambami ya Joseph Olenga encore yo azali bongo mukambi ya bilo SNS bwe bate bakenda ki bongo kolela kyungwa ku mwanza Gabriel wazali ki bongo mukambi ya ndako ya baponami etuka okatanga bwe bate asile ki bongo ko wande nzoto ya yesile ki bongo penza ko kundama nde na bwe bayi lisanga e basile ki bongo ko jwama wana na bokambami ya Joseph Olenga encore bwe bate Fonus azali ka lisanga le azali ka awa na ngoma makonzi Kinshasa te azali bongo na bituka Banson ya ekolo Congo Democratique to landa bango lo lenge basile ki bongo ko kende ko la Gabriel Kyungwa kumwanza ngo moko ya baye bazaki bongo pene Joseph Olenga Nkoyi moto e akolika bongo penza kozala bongo nzinga nzinga na bato na buyibulo lengi kani bayimboka ba kolandela makama maike pe na busumi ekolo bwe bate bayifonis basileki bongo penza kojwa mawana wa pepa etuluku ya bato baye basileki bongo kolela Gabriel Kyungwa kumwanza bwe bate atako ye moko mokambia bango Joseph Olenga Nkoyi asileki bongo kojwa mate kasimi lulumie misama ki bongo na kimia na bosembo pe na lolenge nyonso bwe bate ba joki bongo makolo inde inde na boke kino na mozole ya yewa pepa e basi bongo koti ya nzoto ya Gabriel Kyungwa kumwanza poeti ele kabongo kuvanda libea na libela baifonis basi bongo penza kopesa moka koswa na Joseph Olenga Nkoyi mokambi ya lisanga ya bango pe mokambi ya lisanga sensa na botali siete adai bongo moto moye akole kabongo kolandela mambi maike me matali bongo bozaliwa bato penzi nganzinga na boye bi lulenge kani bakoki bongo kotombola ikolo bwe bate milu miango misama ki bongo na kimia pe nzoto ya yesi ya ki bongo kovanda penza na malita libela na libela kuna netuka ya ukatanga mingi penza na ngumba Lubumbashi wa pepai basi ya ki bongo koti ya nzoto ya ye baifonise ya bapesi bongo Joseph Olenga Nkoyi moka kuswa ya bukei bongo libuso yambo ya kusukisa basangwa biso ya moko mwalelo sika to kini bongo na ekolo libi wa pepa yi bwe bate ba kwesi bongo mbula matari ya transition na bayi parlementeur bwe bate ba talisete ezali bongo po ya motion ya censure wa pepa yi makamo maike ma kotambola penza na lolenge longo banite lokola ekolo libi basi ki bongo kotalisa ete singeli bongo kolandela makambo mai ma kotia mbilinga mbilinga okati ya ekolo ya bango pamba te ba koleka bongo penza kosilisa bi bakoko so bike biebisi bongo kojwama okati ya kolo nde na boye bazu bongo ekatelo ya boko esimbula matari mwa transition moye pambate kimia moko umela te pambate ba imboka pe batomboki ba koleka bongo kozangisa kimia na ekolo li nande ba kosenga penza na mbula matari moye eleka bongo komikotisa na boju esika na yango pambate kimia eleka bongo kokota kuna na ekolo libi sangwende si bongo ko kabolangana bino sika ba banso bozo ki bongo ngonga ya kolanda manaka na biso katikati bolanda bongo bokuse bwa basango
Félix Tshisekedi Tshilombo, tata mokonjwa ekolo, ajoki maloba, olikitali ya bayi Nations Unies, po ya mbala tuku sambola motoba, babengi bongo Assemblée Générale lopoto, na disikulu ya ye, boye bate tata mokonjwa ekolo, atali si bongo mambi matali, bozangi kimia na monela ekolo Congo démocratique, ipe bokambami, boa bokono, boa corona. Théophile Matondo Mbungo Djimbano ya bosali boloko po ya mbala po ya mibu zomi bwe batazalira ki bongo na ba coordination ya BCCO a pepa batali sete o mambi matali bilanga ya bukanga lonzo lokasa moye polole mosile ki bongo komona na te bwe batazalira ki bongo pene ya Augustin Matata ponyo maponto ma yambo ya kala ekolo Congo démocratique. Na ekolo libi boko isimbula mata ya transition et pa ya bayi parlement bo batisse batalisie te zali bongo po ya motion ya censure wa pepa iba ko le kabongo ko landela mambi maye po te kimia e le kabongo ko mo wumela o ekolo ya bango manso maindeza ki bongo basango to lengela ki pa basango biso ya mokoma lelo sika bayi banso bozo ki ngonga ya ko landa biso na bolaite bo kene mbango na singa mondele na nzela YouTube na ko betaka bala mboka Congo nde boko za bongo bolai ya basango etando 50 uti kamana. Téléchargez les infos Télé 50 sur www.télé50.cd.